adressé nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Mystère Siatoli. Nazala moninga na yo te. Nazala moninga no te. Papi Gen tolobela vie. Avec Adilo Dolé, c'est le jeu, c'est beau comme un 2 jours. Nazala moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. 4 fois prêtre. Washington, grand pays. Papi Gen tolobela vie. Papi Gen tolobela vie. Baninga tango kokie. Papi Gen tolobela vie. Papi Gen. Papi Gen tolobela vie. Papi Gen tolobela vie. Pointi coin mototeo tolobela vie. Kuna balobi nini. Kuna balobi nini. Ah balobi nini. Veut dire tolobela vie. Papi Gen. Papi Gen tolobela vie. Papi Gen tolobela vie. Sepela TV et yena makambu ya sika lisusu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. O ngomona makambu ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet ya Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso nengozo mais ma biso wana 4K. Machine Madaka, Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Kotasika. Makata bro soko mandelebe. Mako bro soko makata. Mabro sobra makea bro sakabra. Mabro soko braka sakabre. Ikobro soba katebre kabra. Masobro kasa katebre. Ibro sakabra. Meketebre masobra. Alléluia. Terre l'ouvre. Peigne de fait. Le colon motunangai. Parce que tu passes bien de partout Bolanda Kabiso à travers tout le la vie officielle. Merci Nabino Nyoso. Bandeko Bolanda Kabiso partout. Merci. Oeza laissez partir mon peuple. Conception Oyo et Uta direct pas en Zambie. Amen. Conception Oyo ezate ke o mutu mo boté. Parce que sur talibien, ban en Zambie baza ko souffrir makasi. C'est vrai. Et là moko l'équipe laisser partir mon peuple émission moko l'équipe laisser partir mon peuple zate parce que sur talibien congolais lingi Nzambe mingi. Siko na ko linga congolais lingi Nzambe mingi. Ba komi ko abuser na ye po alingi Nzambe. Yango wana sengaki batu moko bonzamba telemisa bango ba prophète Ezekias Mbuku moko bazala ba chura mboma ne mbatabe bazala ba Papi Gen bazala potoya comme un peu lumière on les a direct panza weza c'est dire conception divine. Amen. Merci la grande équipe à Tolo Bella ville honorable 4 fois prêtre Washington grand pays naminique merci na yo voilà Eric Shimano PDG authentique Pinochet Agostino Masosa papa social awa nazana le prophète Ezekias Mbuku Nazana imbattable Churamboma. Imbattable bonjour. Ouais, bonjour na yo Papi Gen. Bonjour na bandi mignon so oyezo akufela. Bandi mignon so oyo ba mi reconnaître kake bango. Ba yela ba fanatique te, ba oyo ba pasteur ba tchela Nzambe libaya te. Ozo ko langage na pose ba pasteur lo ba tcheli Nzambe libaya. Ba tcheli Jésus Christ libaya. Mais ba oyo ba zo reconnaître que Nzambe ndi aza absolu. Évangile ou parole de Dieu ou Bible et lobby que cet livre de la loi ne s'éloigne point de votre bouche. Médite-les jour et nuit. Afin que oyo nyonso ko lukana mokili succès, réussite, prospérité, libala, soko zo méditer parole de vie, parole de Dieu. Nyonso ko pesa melayo. Merci mingi na maman de 5 place aux Olandangai, maman de 5, Carmel et Carmelia. Mboma, Melvin Mboma na Luanda Denisia na Paris. Donc les autres laissez partir mon peuple. Et ça émission on l'équipe
toutes les émissions oyo ezalaka na mokili parce que bandimi nano bacomprendre bandimi basi bacomprendre makambo oyo laissez partir mon père. Pourquoi? Parce que mokili nyonso nde tovandaka boye moto atotamboyi na mokili oyo obimana esika mosusu te oyo lelo natamboli mpena mingi na bimi na ndeyora mokili oke wapi oyo natamboli mpena mingi na France na bimi na retourne na kuta na baangelu oza kaka na mokili oyo esika oyo yesu asali donc moto akobima aza te donc émission oyo nazorekomande na bamama nyonso congolais bamama nyonso africain oyo bayokaka lingala surtout bokota na kati ya esprit ya idéologie oyo ya laisser partir mon peuple bokobikisa mabota na bino bapapa botelema lokola ba-Adam lokola ba-Adam na jardin d'Eden ase lesaki faire te Adam azalaki moto oyo lesaki faire te donc nayebi te pourquoi bino lelo bokomi na makambo na église ekomi lokola ezalaka opium yango wana bato babebi mingi mpo na église heureusement nzambe atikaka baoyo aye te mais toyebi ke ntango nzambe atombolaka koto so nzambe atomboli Moïse koto batomboli Ramsès ntango batomboli koto Jésus Christ koto batomboli Barabas donc ezalaka ndenge wana mokili nyonso tout heureusement aujourd'hui tozoloba na bino boye le prophète Ézéchias Mboko alléluia l'homme de la repentance nayebisi bino ke il n'est pas mis avec les pasteurs 30 ans na makambo nzambe 20 ans ya vie komi na mwasi moko déjà eza déjà loko oyo a tout déjà o bato balukaka pasteur ozolanda ngai lero ko ba oh non mais yo mongo tala nengo fana na 40e maman pasteur tala vie na 40e femme de ministère tala na makam 40e bandi oyo yo moko ozomona mais sikoyo olingi kopesa to leçon ya morale oyo yo sana ngote oyo yo sana ngote na belo biso et mes imitateurs est-ce que yo zolanda nga pasteur diacre big prophète est-ce que yo ça pena imitateur à Jésus yo zo tambola vraiment na papa ya Jésus Christ église comme un commerce église est ça commerce je vous confirme et ça pena ligablo moko na katio malobate pasteur mo na Kinshasa oyebi ke na bengi abinanga ayoyeba ateke église ezaka ba faire si ça un champion donc église neto église congolais na Bruxelles bato baza na Bruxelles zo ali solo oyo ba mindele ba yebisi ba congolais bi mais ba mindele so congolais mais pour nani bo reconnaître biso église habité oyo ezaka ba église oyo ezali ba faire ya bino moko personnel regardez dans votre église si vous appelez les églises soi-disant vous parlez que de vous vous parlez que na mabonza oyo que ne pas na bino pesa ka l'état te yebisanga batuli mwa yebisanga église neza epesaka nini efutaka impo esake. Mais que vous parlez de l'église, pourquoi? Ça, ce sont vos boutiques, comment dirais-je? Et ça, le coup, la magablo, nabilo, et ça, le coup, la eloko, nabilo. Le nègre, le monde, sali, ba warabaye, ba sali boutique, non, ba teka, ba montre, ba waraba sali boutique, non, ba teka, ba bag, ba teka, n'engue pas congolais, ba zana poto partout. Église, nyo surtout, oh yo, salaka, yeba que ça boutique. Et c'est église, c'est l'écoute, association, c'est moi mingi. Et donc, boutique, pena, et ça, les gablo, et c'est loko, ya pasteur. Yango, mone, comment? Ministry pasteur tel ministry combat yesu za surtout comme on a combat pasteur wana ministry na suka mama pasteur mama prophète tel ministry mais siko yesu oyo aza absolu oyo bakufela siko place na ezali na kati ya ministry wana fondation langi Oshwa. Ce que Zalaki Nengwana, c'est que Moïse face à la Moïse ministre. Voilà. Il fallait Joseph face à la Moïse ministre. Voilà. Il fallait Jésus-Christ Moïse ministre. Il fallait Marie Coutu de Magdala, il fallait même Lazare, il fallait ministre. Ce qui va ça qui a ngoté. Plus loin encore. C'est pas biblique. Jésus-Christ a koufi. Bah yo ya misuni bazala ki bandeko ba ya ya musuni. Mais pour ni bakota makambo te basala pe ministre na bango. Yo passer aux Holandangai. Eza soni pona yo yo préparer bandeko no ke na bango na lifelo préparer bango so kambongo na bango on voit mais un jour tala na pesa bino révélation moko ngala sepeli mingi na Moïse na sepeli mingi na Eli pona nini basali makamba malamu na se ya moi oyo basali makamba kitoko na se ya moi oyo yango no moi na transfiguration nzambe na souveraineté na ye akoko la kisa n'importe qui te soko moni nzambe oya lola na transfiguration ba disciple ba monaki Moïse ba monaki Eli po azaki lokola yo te azalaki na besoin mbonga mutu te bozio ala bima na mwasi mutu donc ezaki makambo nzamba la kisibino ba modèle est-ce que yo so na ndango za modèle prophète toké voilà en tout cas prophète l'imbattable tour ozoga l'imbattable soka zo na bisa bino kolo lobinanga oyoginde nazo parce que yete mtazoloba nzambe mtalobinanga oyebi ke l'imbattable makambo yo lobaka exemple na inspiré par le Saint-Esprit nakanga phrase moko yo loba na linga yango bazalaka ba esclave Yesu te bazalaka bandimi ya Yesu mais bazalaka bandimi ba pasteur wana ba esclave ba pasteur
Dobandimi, baza ba esclave ba pasteur. Il y a pas pasteur. Donc on bien émission on a Sabino. Ils ont inspiré le Saint-Esprit. Oui, que papi qui n'est pas gâté, on l'a là qu'on l'a tarando, on a appelé ça aux révélations, on a imbattable, beaucoup ça l'émission. Parce que émission, moi un mois quand on sali émission, tu peux na matanga ya Tchoura, Mboma, il est qu'il a vu sur Laetitia Mboma père son âme à Koufi. Un mois au début, réclamation, parce que mendengeni l'émission appelle nazu, l'émission non, tout ça qui n'a nous, nani parce que moral les a dit bien té. Parce que sans mettre ça l'émission, c'est impossible. Donc il faut mettre Zanana parce que sans émission sans papier émission, sans émission il faut tout la droit. Parce que l'inspiration tant qu'il n'y a pas qui pas mettre, il n'y a pas gain, tout bombarder. Donc vraiment Nzambe a pambola émission oyo émission qui est bosso na communication. Avant na zona maloba to bonde la ta 5 minutes. Voilà. Kolo to pamboli opposant Nzambe malam. Les maîtres des temps et des circonstances. Nzambo a permis pendant 1 mois et 3 semaines tout ça la émission de Oyebakiti. Mais papa lelo sur perception sur ma casse à vous la émission Potolo Bela Yesu Masia, Potolo Bela Bandimia Yesu Masia, Potolo Bela Daba esclave Yesu Masia. Papa merci. Nous mon santu même biso encore na dimension. Bible lobina biso. Nzamba salaka toujours à une époque nyonso ataka toujours ba sentinelle pour ba bando dénoncer le mal. Tout le monde a dit prophète Elie a dénoncé 450 prophètes à balle. Tout le monde a dit dans la série à Yesu a dénoncé ba fausse doctrine. Tout comme dans un moment où on zame, dans zela na biso, dans zela émission, on dénoncé ba faux. Yesu Masia, loba, sala, molimo mosantu, pesa ba révélation na kombo na Yesu. Amen. Ndeko nanga papi gen, nenge na lobaki, tangu l'imbattable, on a lobaka les vrais champions. 2 mètres de taille, 130 kilos. Même ça, Moutoyo, na génération, après siècle. Pour batabo bayaga na siècle, mon bayaga une fois. Tant que l'obaka, oui, ngana sepele na cousin na ngamo Urbain Mukawa que je sali à outi Charleville aye vacances pendant il y a 2 semaines. Na champion Suluvangi, champion Kif Mabe Mutuno Urbain Mukawa tozana aye a. Alobi na ngabi oui, Batulora Batchou Mboma na talaki na télévision. Na landake j'ai compris Chou Mboma azana esprit à Mindele. Oui, mutu soka beti bal. Ah en France, neti ba desaï. Après avoir ko beta bal ba comme un banane. Entraîneur. Ako comme entraîneur, tout comme a commis banane babenga banane consultant. Mais maître Chou Mboma sala boxe. Mais les loups peut te dire mon biloko Mindele ba sala. Mais pour nani ba champion musu ba sala ngote. Il y a sali box à Silici, au moins lobby a comme tellement boîte de nuit et Botobo était ça ma bête à Banzoti. Lobby a commis garde du corps et il y a musicien Moroboy. Oh musicien dans un hôtel na ring. Oh biloko mettre tu amboma, il faut pas sportif ni so balandango. Balandam biloko tout le monde n'a pas ba Desailly, tout le monde n'a pas ba Zidane, tout le monde n'a pas ba grand joueur. Remarquez dans monde. Au monde oh monsieur champion il y a France au Batedi no anani. Au moment a commis consultant, abani ko sa ba publicité, il faut mettre tout en bon manzamba pambolo. Au paye sa fierté à bas sportif. OK. Voilà. Donc il y a un score on est là qui entre parenthèses tozonga nazo conseiller bas sportif nyonso. Bino Bobima ba champion. Il y a na 4 émissions. Bino Bobima ba champion. Bolanda exemple maître Chouambom. Bolanda exemple ba sportif musu. Créer tel logo no mo cela veut dire au longo sportif yaka koma consulter émission mo boy. Banda ko pesa ba idée maître na politique ko mona e na nino mone lelo maître na zo maître. Webi ke lelo oza star ya box ozalaki lelo comme star à presse dans le sens oza exemple modèle mo ya ba sportif na monde entier surtout na Congo. Et nazolo ba no maître makambo zo sala lelo lobi obuka. Voilà, tous les cas, laissez partir mon peuple, ce programme de l'auto-libération. Donc, Lelo, vraiment, laissez partir mon peuple, il y a Lelo, tout ça, parler à langue. Qu'est-ce que c'est parler à langue? Parler à langue et l'ingyo lobanini. Et parler à langue et pe sakanini, et koti sakanini, et baki sakanini, est-ce que ça est utile dans le moment où ça est utile? Deuxièmement, tu vois, makambu ya ba chantre ya mokili, nenge basangani na oya nzambe. Est-ce que lelo nzamba zakaka to bakosa biso banda kala biso laisser partir mon peuple de Goloba. Laissez partir mon peuple boyaki lelo tozanango, on le faisait pas prophète. Amen. Mais et logo maître Aniati, il a parlé la langue.
Par la langue, surtout tangi bien, na 1 Corinthien. Bino bwana banda botangango 1 Corinthiens 12 verset 1 tina 31. Na souka kuna 31 Bible bi aspirer au don les meilleurs. Tous en a 9 dons l'église na 5 ministères. Par la langue, ils sont parmi les 9 dons. Mais si on bat tout babani ko utiliser en mabe. Façon au Bible le bina biso to utiliser par la langue yango bat ba utiliser. Oh na kata par la langue, tous en a 2 sortes de langue. La langue des anges et la langue des hommes. Et ça un moment moko boy, nga na zo prier. Na o prier nzoka na o loba nga kimbala. Lokola papi ge na zala mumbala zoyo kanga. Na recommande bi papi ge na kimbala mondengo zanyana somba baba ya ko tana église opona don nzoka nzamba zo loba kati na papi ge na yoki ayoki ko salama déjà pas ya na libanais mobo. Batu ba o prier na Céline nzoka ya zo prier na munoko ba libanais wana. Jomsuma mona kami ekoti libanais na bakiti na église. Batu na libanais oh mais mutu moko azako loba nanga bi na lobi na yo nani somba bakiti ya ko pambola église yango mona ya ko pesa don parce que batu za makasi na sadaka na badon yango na ko pesa don. Et ça on est ali langue des hommes azo prier en langue mais nzoka ebine munoko ba libanais te mais libanais yoki. Deuxième langue na parla langue ezali les langues des anges. Ceux qui osent prier donc même yo moko même nga moko na oyokate. Cela veut dire esprit na ngai ezali à contact na Saint-Esprit. Donc même diable a eu la langue des anges. Et ça a molli yo tango zo prier esprit na yo contact avec le Saint-Esprit. Yo moko po yo kate. Sikoyo so zo prier na ndaku na yo et un problème te. Mais so zo prier na 4 églises l'ensemble des saints. Bible nous so tango zo prier en langue. S'il n'y a pas l'interprète, ça sert à rien de prier. Tais-toi. Fanano kimia. Ça sert à rien de prier. Ça veut dire quand quelqu'un prie à langue, si on est bon de la langue, il faut donner interprétation à la langue. Rotogondo Rondo Kobaba Sita Kalito et comment Libriti Zuzu Shada Gadada Erede Rega Grugaga Mutazo interpréter langue par exemple neti tango mutazo ba baba mutabi nganzambe na ebisi bino kobanda lelo na église bo bando tamula na kobanga nzambe nganzambe na ebisi bino bokeba sino na ofrapper donc message. Mais yo tant ozo prier en langue, bat pas yo kate, ozo édifier. Oh, tant ozo prier en langue, il faut édifier l'église. Apporte Paul a bien. Ceux qui église ont édifié, interprète à zanate, tais-toi fanda kimia. Mais les autres ozo mon na église, ce n'est plus ça. Oh Bible le binapso. Donc cela veut dire ba aventurer na pas mon attendre la qui parle la langue moitié en ba spectateur ba yo quand avant de continuer. A prophète mo Bob Magema, il y a un pidique. A outi na Canada. A parla à langue morongana mutabandundu bato lingala bazo azo finga bato azo ba makamba salite na langue. Donc cela veut dire ba comment ko intimider bato mutateka rondo show rondo arondo bokomona lelo. Cela veut dire eza ba connerie eza lukuta et yango to ko comprendre na parler à langue to bango parler langue nzambe zali. Par la langue pas sa tezali. La plupart des pasteurs honnêtes Bob Magema au Canada a fini bat na par la langue on les a satan. La plupart des pasteurs bazara te rochobobo. Cela veut dire ba invoquer milimo parce que la plupart des pasteurs qui basim bakis. Magie. Oui, magie côté l'église. Magie côté l'église ba passer ba comme ba pédo et bien. Si ba pasteur nyonso zo mona ba ça ba divorce na basi d'abord. Qu'est-ce qu'on a qui pédé? Nebi passer moi za na kisha za grand passer na kotanga communauté par rapport à respect moi sine mutayebisanga akuta eba ba obimana mbali na sima ba passer ba komi lelo to mona lelo to talna biso magie lelo yo ndimaki bino bondimaki église za munene loko ya Alpha Lukalo na Afrique d'ici de go panza bebi que église on est panzana mais ba kanga ponzambe ba saranete akimi sikwaza na nino en Espagne ermo avana na Portugal awa tozolo ba na France awa na France na France à Toloba, Moutaza représentant légal neza Blaise Manzambi. Oya memi mbuta ke no yemba na Kofi. Parce que Blaise Manzambi on a tellement a commis millionnaire, Alpha sa milliardaire, azo pe ça va passer ba magie ba kisi, bazo virele ba 300 000 €. Na bien, est-ce que maître
mutu lokola mbuta akoyemba na Kofi makoyemba nete donc eza monde o mbuta aza na monde Kofi aza ba monde moko te. Cela veut dire j'ai compris aujourd'hui batu nyonso wana baza na monde wana parce que batu oyo batambola na obanga nzambe batu lokola ba mama na biso Lor Mbongo batu lokola ba frère na biso Henri Papa Moulaja batu lokola ba Frank Moulaja o batambola na obanga nzambe o molimo na nzambe zo diriger bon tilelo jamais Frank Moulaja akoyemba na Kofi. Déjà na oyemba sabino Henri Papa Moulaja ba proposa ki émission ya banini malanja so nini émission ni oyo nani ya Mike Kalamba ya kei Majabu babandaki on pas Henri Papa. Mais Henri Papa comment na molimo na nzamba boya binga na kosala on te comment mutu toke no adorer to élever comme une émission nzambe émission na majambu kolo émission na esa comme une majambu te na bosani comme une bapese nga comme une papa mo eza famille mo aza millionnaire donc millionnaire te mais aza na mbongo so asali émission aza pe muta soloka asali émission na tangu Henri Papa boyi ba ke proposer nani oyo comme une nani oyo Mike Kalamba, comme Mike Kalamba za muta soloka, Mike Kalamba a profité pour ba signer à côté en ba futaka ye 30 000 dollars par mois. Yoga na so konde papa. Tala na clip oyo ya mokonzi nanga. Na clip ya mokonzi nanga, Mike Kalamba ya simba ba parasol parapluie. Ayemba ni Moïse Mbi Ayemba Gege, Marie Msama Ayemba Gege, Yemba Gege Kalayemba, le plus grand miracle sur la croix. Le Gege qui était immolé, il s'appelle Jésus. Toko balançant bo mon parti wana, asimba parasole. Cela veut dire mutuloko la émission lokola majambo wana, eza émission moko et eza émission mo chrétienté. Lelo mbuta, ake koyemba na Kofi. Et lingo laksa et sikani ni mbuta zala. Donc azaka sous l'église te a commandé na monde wana. Tuna mo vite fait kasi vite fait. Merci papa, continue. Sikoyo balobi il faut côté ya bateau yo ça dit ko luka bampate ko na bon l'église sikoyo soki mbuta ayembi na Kofi so ayembi pona bakumisa polo non bakoyemba te boyebisanga nzembo bayembi na Kofi eza pona gloire nani eza pona gloire nani eza non na bi Kofi a diable te ba Kofi boyebi musique toko ke na biso kuna te boyebi wa musique wana basimba bakisi na bango bayemba pona gloire mokili biso ba chantre ba yemba pona gloire à nzambe yebsanga nzembo ba yembi Kofi eza pona gloire à Yesu komba Yesu ya même na kati ya pona gloire à Yesu eza pona gloire à Satan ya pona gloire à mokilio un frère waza pena mwana nzamba solo akoyemba na Kofi te na biteke ayi na Kofi ba bande on a biso photo bonde la pona bon parce que nzamba lingaka Kofi malinga makam Kofi asala kate so komba Yesu na kati cela veut dire ba fabriquer ka kombo parce que il y a des Jésus il y a d'autres Jésus. Même la bien, il y a aussi passer va parler la langue, parler la langue va parler c'est pas le parler la langue au Saint-Esprit ça. Parler la langue va passer rebello va robo chombo parce que oui que tant que Zaraba na mike pour te invoquer milimu. Tozo sani. Tozo ba chandara ba shinda oui bien un maître. Cela veut dire basé ko parler la langue Satan peut sali. Toromela tababu tababu esprit quand tu as Satan. Ça veut dire que passer on a parlé la langue parler ba simbande ba kisi o parler la langue à molimo mosan oyo 1 Corinthiens 1 et 1 Corinthiens 12 de 1 jusqu'à 31 le binamso parler la langue on a pasteur rosa tote rotobo siko batu na église zo édifier ba onani o parler la langue en nzambe il faut doit interpréter ça là interpréter pour église ça l'édifier apôtre Paul a dit ceux qui doit interprétation ça tais-toi taisez-vous. Voilà. En fait, pas édifié. Voilà. Question yo posée à Yambuta. Je te dis, eza pour la gloire à Nzambe, pour la gloire à Satan. J'ai compris aujourd'hui parce que Mouta même Mouta na makamone za Blaise Manzambe. Blaise Manzambe yana yende mutazo pe sabatu kisi ya Alpha Lukalu. Donc ça veut dire yemo Alpha Lukalu église wana bakanga ngo pona faux miracle la salaka a sexu mutu. Église à 10 000 personnes bakanga mon Nzambe basana te. Église panzana bakanga. Non, mbongo wana yi bango bazui ya ma tibi yosha Kofi. Na yebso révélation. Tibi yosha basala ba voyage ancestral ya Roken. Après 3 jours bazonga ndeto soit disant bazolo ba pepe kale basa. Bana ne ba bito messant déjà papa sala ngo. Mais cette fois-ci à quel libela tant ba fongoli chamba mona mutsa kufaki. Ba tibi yoshua ba Alpha Lukalu ba Blaise Manzambe c'est des gens bateau ba bomi église de lo ba koti abomination. Oh Matthieu 24 le bagi na Kinshasa kuna ambassadeur
il y a Alpha Lukalu ezali prophète Moura Moulaï Jansin Nzambe Kotak auto synthé des sœurs en Christ l'église nazala ba dossier nae nazo za ba sœur wana babenga des sœurs en Christ ba na zemi l'église na bumbu ba na bumbu Jansin Nzambe auto synthé des sœurs nazala ba dossier na mikolo na ozelango to tiango na mesa na ABC yo prophète Ezekiel Sambuku makambo eza danger mais bon ils ont tout ça musa na biso il a laissé passer mon peuple voilà mais quand bango va essayer que non il faut aller faire les jamais d'ici bango non tout le baboye moni likambo yo bato il faut pas mélanger les choses non moni likambo oyo yoka révélation lisumu etikala wana siko nzambe alinga bando lisumu etikala lisumu mabe etikala mabe Bible lobi en aucun jour le ténèbre aura de l'avantage sur la lumière amen en aucun jour la lumière fléchira sur le ténèbre de déjà nzamba ba ko séparer chozo mona nzamba zolo ba ke butu ezala moyi ezala ayebaki ni na kosala na butu ayebaki ni na kosala na moyi ayebaki banani ba kozala na moyi ayebaki banani ba kozala na butu yango mona séparaki yango atikaki yango ezala sika moko te yango mona ka photo lala il photo lamuka tango to lala ka batu normal balali bandoki balamuki ba dizu bakiko sala misana na bango bato ya butu lutoko ko sangisaka te nzambe ndenga sala domaine na ye wana asala ngo ezala séparer tozongi na makambi ya prière à langue auto zaki na makasi prière à langue d'abord oh nyoso lo bamanga na église de réveil nyoso toto zo mona monde entier eza lokuta oh je mets tout le monde à défi eza nyoso eza lokuta pourquoi nyoso eza lokuta parce que ça kana démarche moko rianda baba saka baba riobo shoko bobo donc eza lokola discours oyo batu nyoso to baloba ngo ndenge église oyo na église akola kisa makambo ezaki ya ni apostolique batembeli ba yekola ngona ne apostolique comme ça le roi récitation donc monika ndi balaka mokonzi azala na bino azala pe donc yango ekota ce qu'on église de réveil ozomona omoni ndenge ezaka na catholique botelema bovanda mokonzi azala na bino zwa communion sala boy donc yango moni singal sous verset donc yango ne komi et comme en église na biso ça le même statut le couteau eza kuna yango comme une église de réveil na lobby que église pasteur nyoso tout oyo mona lo bakaka langa za lokuta pas la langa za oui on lo ba solo comment mutalo wana Jésus-Christ est Seigneur rianda baba atabino moko rebondela pour le rianda baba mais c'est le couteau c'est on lobby nini on l'appelle likamba lobby te yoka basere sala bango ka yoka bango basere ah tuka dadi lelo ah papa lobi a langue dadi mais a lobi nini dadi a lobi nini nazo pesa bino révélation mususu likambi ya langue oyo ya solo ebandi lelo te même Jésus-Christ ye moko bandi binyo so bazara mokili boyo kangai ba pasteur mamusu boye bakate na révélé Jésus-Christ lui-même c'est le première personne l'absolu à loba langue okamwe na ndako place ozolanda ngai wana sportif ndazolo makambo ba oyo bino bo considérer te talanta menenga zolo bela yo fungola mateo yo mutali boso aloba langue na sa moyo Jésus-Christ ye moko Jésus-Christ je m'explique Jésus-Christ na quoi alobi Eli laba sababatani batobi oh mazolo banini ah voilà zo invoquer nzambe na ye c'est déjà une langue voilà lelo yo nanga neto yeko yebake c'est mon Dieu pourquoi m'a-t-il abandonné mais autant d'anciens bato yebaki yango te voilà la langue yo est normal et troubla ba tout à la milliers plus de 100 millions de personnes parce que mokolo zo kufa balobi tala zobe la Eli bamiso bitala zobe la nzambe na ye or que il parlait de rien il parlait seulement que mon Dieu pourquoi m'a-t-il abandonné lelo ngano to yeko yebango amen pour la ninja mabetela kango tolote pourquoi tikala ki l'air nyoso te kaka Eli la basabatani Eli non mais oya biso lelo eza lokuta monté de toutes pièces tozongi na Bible makomi bakliso abere bazolandanga lelo bana église à maison car les ala qui sont Bible lobi so qui interprétation ezate bokanga minoko oui botika parce que boyebi likamba zo lobate amen yango moni batu tango Jésus-Christ alobaki likamwana tango balobaki ndengona Bible pesaka sous détail mususu te ti lelo nde tango révélation toye koyeba nde alobaki boy mais siko lelo ka mutu afai na ndako mbala moko rianda papa shoko bobo ria baba mais atabino moko ozomona teke mutu azokosa et puis mutu azoloba ndengana musumu ki a danger soko tali vine po misu bazawana soko mona na église alati cravate vie claire soko longoli vine à pasteur mais c'est un bandit oui brigand ozomona bela mutoyo ozomona bela ke mutoyo vine musu eza salité moko kosakana te oui lokola interprète azate ndeko na ngai pasteur vandanye
Oui, Fanda Kimia. Maman pasteur, maman diacre, maman prophétesse. Interprète à ça, n'a rien d'ababa. Et puis plus grave. Comment ça, on a direct là-bas. On a mis tout le monde, on a dit, on a pasteur, on a diacre, maman pasteur. Azo, Nzamba, Zolinga, Sailabino, Riondo, mais Atabino Moko. Vous voyez pas qu'on sabat. Saba. Maman, yo, sur le baril, yo, connerie. Parce que Batunyo, surtout, on a la sportif. Toké na domaine domaine lokola ya catch kuna qui ces ala autorisé siko yebi sangai ba catcher bazana ba bengo ba rythme ba sala kawana bazana maloba baloba kawana bazolo babo ese lokola parler la langue siko soki pasteur ramna sa simba kisi wana batuana ayepe na église azoloba siko yo kanisa nzambe ndenge ni ozana mutation interprété ozana esprit ya discernement directement au côté na kata parler là c'est faux bana nzambo bazali lo bazo kanga partout dans le monde entier parler la langue sans interprétation sans interprète nyo soto zolo mama eza nango récitation le corbeau le rena eza lokuta na la kisi bino mutali boso aloba langue eza Jésus-Christ mais to ko bango 20 000 après ne te ko comprendre eza ki ndebo même bato ba kufa na tana e ba yibite ke César ba ki bongo oui baza na problème ti lelo si même ba bra même ba to to kufa sérieux wana ba yibite ke Jésus-Christ aloba ki bongo biso stala ngolu ndeko la biso mais ngolu ne eza likambuto fanda ka bo rianda ba non Bana Nzambe, ça c'est un moment où tu as fait à Matthieu 24. Attention. Attention, Bible est égal à ça, attends la virgule, attends la pointe. S'il est possible, même les élis vont tomber. Les élis ont déjà tombé. Oui. Nana ndima que jour tu as mitaka la bateau, ba grand pasteur, ba chaka ba soyi na mitaka na bango. Nana ko ko ndima un jour, tu as maman pasteur ba vi na bango caché zo mona na eloko. Nana ko ndima un jour zo mona moye comme sangana na butu. Ba lobi Bible lobi vers le soir la lumière apparaîtra. Même matin bo lobi atabo Nzambe ata bokosaki biso bozalaki na nguya bosalaki nzela bozala kotambola nzela mona Yesu bayisi biso tozela pokwa lumière ko apparaître tout ça toujours na makambo ya parler à langue ndeko na ngai eza na verset moko te oyo Jésus-Christ aza mayele oyebi ke akoya kolamusa Lazare pe na parler à langue parce que bike boyeba na bino te ba aveugle bela ko sala ngo pa parler à langue mais il faisait dans la langue courant po ayeba ke nazolo makambo ndeko na nga bazoyo Bas à l'édifier. Ah, papa, devant Lazare. À l'objet de Lazare, tellement. Papa, à quoi qu'on la langue? Ce que c'est là qui. Bon, tout ça là, boy. Jésus-Christ va passer à Bissol Mouyibio. Les lots face à Pasteur on atakutu mutamaladi atamutamalaria akuta bikata na liboko na ete. Pasteur on akundenga atakutu o mutako nanu te. Mais tela ninga bikomi sa munene. So baza ba pasteur a solo. Ba luka solution. Tela ninga ba komi. Donc ezelo komoko bo ezelo komoko lokuta ngala so yango trafic d'influence spirituelle. Voilà. Basali yango voilà trafic d'influence spirituelle basali yango na ko trafiquer bana na nzambe. Potango mwasi bandeko basi ba komona ninga bia pasteur na biso alobaka munene. Mais ça langue te. Nulle part dans la Bible s'il n'y a pas l'interprétation Babi, calme, donc Zola pena calme. Parce que Nzambe pe normalement, na langa ngope na musu surtout bakisa. Oka Nzamba lobi nangai, Nzamba tindi ngai. On appelle ça sous langue. Trafic de frères le kuta. Nzamba zakali kukumate. Nzamba bege yakate. Nzamba zamba likumate. Nzamba lobi tanto fandi nazomo. Wana Nzambe te. Wana bosu bateke esprit. Maman mutazo loba. L'esprit des balles qui parle, ce n'est pas Jésus. Jésus a bégayé à côté. Tala. Jésus-Christ a moutou oya sala batu ba démonstration moko okokondimate. Total ce que Jésus-Christ a moni Zaché. À quoi il s'appelle Zaché? Zaché na lobby lelo okola la nanda. Mais non, mais ça c'est Dieu parle. Dieu parle. Nzamba za moutou ya lobaka. Ah papa, obi ki na fanda remo na domitula mais Nzambe akoko loba boye, batamukilo akomo tshela Nzambe libaya boye ndenge nini. Donc tout ce qu'on parle de parler à langue na ba église oya biso 10 communautés na biso tout et ça trafic d'influence, tout c'est faux. Je mets quiconque a défaut. Oui. Moi je suis pasteur, je suis encouragé. Papa na moni même na Nzambe. Nzemba mutobela wema nkolo kumba mae ngo nsampe na po moy rianda papa. Mais lukuta. Mais beaucoup de sabato et puis la plupart des bateaux sont balanda par la langue wana lelo ba pengwa lelo ba sasu na nzambe te lelo ba bango nyoso ba kufa physiquement malgré bazo tambola parce qu'il y a des gens au ba balanda par la langue wana quoi que bazo vivre mais ils sont déjà morts
Oui, bien après ça, une révélation, moko. Papa et Joseph. Bah, il sait que Joseph a lié et pas banyama, bah il est katini qui nae. Bah lobi Jacob a kweya. Bah lobi a vivaka, mais ça qui mort. Mukolo ba yebi saka papa Joseph a dit que moi non banani Jacob a dit que moi non azali. Bah lobi l'esprit a repris vie. Bah toi tanga la Bible. Mukolo ba yebi saka ye que Joseph azali azakuna n'Égypte quoi mon konzikuna. Babi l'esprit a repris vie. Mais muto aliaka amela kafanda kane comment ça l'esprit c'est parmi ba pasteur on doit molao, ba sero ba zota molao, ba frère ba église mais asa kufa na ye. Il faut un vrai Jésus. Jésus-Christ est crucifié. Oh, alobaka langue pas pambale no soute. Oh, il y a un trafic d'influence mais il vient pour faire quelque chose. Il y a un moment où nzamba ya na vie à mutu. Asa na besoin d'autorisation ya langue te. La main puissante invisible de Dieu pour toucher quelqu'un, pour faire quelque chose. Asa na besoin de la langue te. Asa na besoin de la makabelete. Il y a un ça la trafic d'influence te. Amen. Ah. Eh, que mon besoin d'argent. Keba. Combien de nga lingi na compléter na nous mettre parce que yetango alobaka kolo inspiranga problème ezate soko ko baksilanga na 6 sola baksa 4 comme 10 omoni eloko maître azoloba c'est très capital ba parler langue nyonso a récitation o balobaka bobo shinda yaba yo bobo bango nyonso c'est faux vrai parler langue otoyebi à 1 Corinthiens 12 de 1 jusqu'à 31 au Bible même so aspiro dans les meilleurs na 9 dons spirituels dans les 5 ministères, dans 9 dons spirituels dans l'église, ils allaient parler la langue la langue des hommes, dans la langue des anges. Si on comme dans la langue des anges, il faut interpréter ça pour édifier l'église. Ba parler la langue, nous va passer comme la récitation. Le colobi l'afriland, moi ba américain na kin, bazaro yop ça va parler la langue bien. Bazaro tank ça. Noé ne va pas makasi. Église à Noé. Et voilà, bazaro tank ça on a kin na ba pendant so OK côté ya signé sur le vent. Na nini wana bazako tangisango yango parla lango maître lui batona tous les pasteurs balobaka na sino c'est faux tozo balancer bino élément moko gen ozo balancer élément moko ya prophète wana Bob Magana Canada wa finge bato parla langue na moko tu élément moko na tindela kiyoke balakisi nani Arafat Djidji Arafat ya Côte d'Ivoire wa kufa na camarade ne bazo yemba langue et puis ba yeko laksa na église des pasteurs bazo te ya langue. Et comme le théâtre, Moussa bi rondo chondo robo, Moussa la ni rika baba, yoga ba disciple bango. Esclave ya ba passer yoga mabo. Il faut il faut balancer ango. O ya Bob Magema Canada, na impidi ko na Bob Magema Canada zo finga ba na parla langue, na oyo Djidji Arafat ba oyemba langue na muninga na e, l'église pe yango na olbi so oké na Marc 3. Bible lobi na biso lisu munyoso eza pardonnable sauf blasphème contre le Saint-Esprit. Et yango maître lobi tous les pasteurs wana nyonso ba blasphème contre le Saint-Esprit donc eza des faux langue ba okeli felu. La vraie langue d'église, il doit avoir un interprète. Apôtre Paul a dit s'il n'y a pas un interprète tesanini tais-toi fanda kimia parce que bat baza édifié. Yango moni ba parler langue nyonso comment le récitation. OK ne kuna rondo shobo rondo OK donc cela veut dire ba passer na c'est des faux pasteurs ba langue wana nyonso zalia lokuta. Et ça blasphème contre le Saint-Esprit tous les pasteurs wana ba okota life. Mutuna mo siko église ba loba oyo ba tizami parler langue ba bakena te. Mais église oh par exemple oh moni ke ba pasteur na ba parler la langue bongo. Oh, pas qu'un des soutiens, et ça blasphème. Déjà, ils ont l'accès à pasteur basé en Zambété. Basimba bakisi na bango, baza ba pasteur ya Alpha Lukalu, baza ba pasteur à Tibi Yoshua, baza ba pasteur à Blaise Manzambi, ba koti na ba biloko à 300 000 €. Papa, au moni Nzambe basara na nete. Tala église à munene ya nani ya Alpha Lukalu. Lelo bakanye en Afrique du Sud, bakanye ango. Église est Panzani à 10 000 personnes. Alpha Lukalu azali na Espagne, Hermon na Portugal. Ba awa toza na Blaise Manzambi. Na sio sabino ndeko pasteur a solo. Komeka ko sa contact na Blaise Manzambi te na Lise Manzambi. Ko sa na bango contacter. Zelana bazoko bebisa bat ko détruire bat l'église. Abani ko détruire ba ministère ya ba papa. Au monde depuis que je connais la Bible. Les vrais prophètes, à ça la défini 450 prophètes à balle. Moi, le prophète Ézéchiel, l'homme de la représentation, Zambal Bilanga tellement.
défier bango ba 450 prophètes abala il est temps auto comme na dernier virage bana nzambe biloko coronavirus ba mangolo no somo neza ba préparatif antichrist to comme na dernier virage bientôt l'église sera enlevée yango moni ba biloko nyo sezo salama ba Alpha Lukalu ba Blaise Manzambe ba Tibi Yoshua ba lingi ba kende bango mona lifelote yango Kofi alobaka soki José Nzita koti Lola yepa sani akota Lola Kofi alobango. Voilà. Donc, nalingana bakisa muke na makambo oyo prophète Ézéchiel Sazoloba pour na likambo ya frère Mbuta, c'est mon frère, je le salue en passant. Mais est-ce que koyemba na confier est-ce que ça non, eza malamu te. Pour na ngai na bato ba yemba. Kasi nazoloba, je m'explique. Otuni ngai. Soki ezalaki malamu, pour na ni ba yembisi Carlito te. Voilà. Aolingata? Pour na ni ba yembisi Dakomuda te. Non mais comme sur esprit nzambe. Non, esprit nzambe po muto ya ba abongwani ya solo to yebi oyo banda longwa na makamba ya musique ka mato so azo yembisa wana na nazo loba otuninga question de konanga nazo po batanza bana nzambe bazo landa biso il faut pas une explication au monde na sa ko phrase oyo eloko to condamna nzambe na Sodome na Gomorrhe pourquoi to ko explication na ete ce que to ko explication na loba tumba bato bien otumbe bango muke yo ko explication. Frère Carlito alobaki boy ayi alongwe mutayemba koleka ya zate suis d'accord muto so azola nanga ndako bi frère Carlito ayemba pena banzembo banda yemba nzembo moko ti ola yemba kasute mais pona nini ndeko na manzamba kozo ayembisa Carlito te donc ndeko na biso nani oyo nani yo musuta kumuda Christian alongwe linda alongwe na makambo oyo ya mokili apesi ba témoignage moko troublant et grave. Carlito apesi ba biloko eza grave de baba a paix à son âme apesa ba révélation moko troublant na musique bango basala kawana na ndibite bakosi soki bakosi Seigneur azomona bango likolo esika ba kufa place bazali mais bato wana nyoso tu bango nde bazana besoin boyembisa bango nzembo ya nzambe po bango bayena ka soit disant bayena ka oyo pena balongo basito azomona bazana raison na bango te voilà sikoyo yebisa na raison frère Mbuta sa koti réseau aza muto ayemba banzembo ya malamu yebisanga ndenge bayembi na Koffi Olomide wana po na nzambe glorifie nzambe na premier to chiche nzambe te mais yebisanga siko si c'est vrai po omoni makambo tozoloba to komi na mukolo suka ndeko na ngai nzembo ngo esalani nzembo ngo basalela nango et puis to kere na Matu Samuel izena kati wa Matu Samuel aboma mwasi na ye aza muta solo azwa bakisi pa prophète mo diwa na ngiringiri ya bima tokoya Matu Samuel aboma Alexa mwasi liboso o so abangi o kapi kapi so utokufa bana bakufa Matu Samuel est-ce que moment na sous succès ça donc on compare Matu Samuel na biloko mettre na ina lo baboy Matu Samuel diable ye wana liboso omoni bato nyoso bayemba banzembo soit disant chrétiens ce sont des commerçants mais oui sikoyo pona kola omoni tellement bandeko oyanga bazana vision ya nzambe te et que ba la satan yango omoni baza eleki automatiquement parce que en aucun jour les ténèbres aura de l'avantage sur la lumière na yebisio likamoko awa et puis nzambo ya lola azaka na beso banzembo na bato bayemba kawa te yoza si pena po nzamba yo kabiso fo manzemba ya nani ya Moïse Mbi ou bien na pecho ya Marka Mbai ou bien banzembo bano nyoso bayemba wana ça n'a rien à voir nzambe et puis batu faut comprendre ba sala différence siéger au milieu des louanges et ça oyo bango bayemba wana te on les a disque vendu et ça louange disque vendu enregistré vendu louange c'est dans l'église mais ba ça biso mira Jéricho bukana na bande cassette te non na DVD na clé bete les gens chantaient bazo baluka non wana commerce na bango basala commerce évolué Bible changé Jésus-Christ il est le même hier il est le même hier aujourd'hui pour l'éternité ça c'est la révélation yo comment bon nzambe azale nzamba zala kana batakala biso elo akomine fula azo kota nyos mais non yango na lobi vous verrez la différence entre ce qui me sert et ce qui me sert pas ayo nzamba za mayela bi avec le temps botika blena ivre ko la boko comprendre bango na pesi bino question pour les champions est-ce que soko yembisa ndenge to yeba makama nzambe ndenge bana nzambe baza ba santu est-ce que fallait ba yembisa frère na biso Carlito ou bien bongo na motema kuna même frère chef fonge pas ni ba yembisa aolingate aolingate to ça na ngwe po yepa alongwa déjà na makama mokili akoma ko yembela nzambe auto sala opéra na yemo je le salue en passant pona nini ba yepa na yeba yembisa nzembo na nzambe te aolingate mais pourquoi bazongi kaka epako et puis soko landi
Kofi Olomide chaque fois le bagage bateau tout va za bateau na ngai. Alors ba ngo chaque fois. Même bota ça comment ne paye banda kala bateau ba yebisa comment paye. Mais ezalaka déjà business bana nzambe nde baza ya kobeba. Bana nzambe oyo moni baza na kati avec lui, ce sont des esclaves. C'est aujourd'hui ils vont comprendre que oh bateau to za komona bango lokola za na suki ya Lox. Achaka biloko mato ya za sportif ne siko le ba ko comprendre que oh bango baza pona bango pona ko je mutu nzambe fala ta cravate alati fi clair siko biso de si bango ke nzambe akoko loba na n'importe quel munoko so même libanga kutu lo bakate makolo bisango papa yebisanga siko misiko ba beto eza pona gloire na pona siksa Kofi yebisanga misiko ba beti wana eza pona po ayembisi mbuta ayembisi na mwasi ya nani ya manzambi je ne sais pas son nom là mwasi na yona ayembi lokola Sindi ko Sindi la so ki kutu meje 30 leki na biso ayemba na mokili lelo aso yembela nzambe. Est-ce que vous ne voyez pas qu'il y a une différence? Mais pour la niveau de ngabo ndenyo c'est comme normal boy papa même nzambe i ayebi ke oyeza mabe oyeza malamu mais bano ya yeba yoko ka n'importe quoi te ça oyo beneza Satan siko abimi l'âge de lumière abani ko laksa bana na ye bato baza mayele bo comprendre que bato nyoso to za benga ba prophète bato to zo benga ba chantre ba melaka ba diamba baza ko mena masanga baza ko mena siga yango no moni ce qui se ressemble. Dis-moi ce que tu fréquentes, je dirais ce que tu es. Les loto moni bato wana place bazali baza ya nzambe bazala ki pe nzambe pa tinda bangote yango no moni na exode nzambe bazalo ba bozo na Lévitique bozo na Deutéronome je crois bozo prophétiser bozo profiter na mensonge bozo kosela bana nzambe bozo yembela bango nzembo bozo yembela bango nzembo maso ope yebisanga nzembo oyo bayembeza ofele zani na bato so bayembaka wana eza commerce bateka eza ka lokola mutazo ndenge yozo sala musawa na tolo bela vie c'est pareil avec ces messieurs donc lelo oyo bayeba ke bato wana ata mukolo moko bazaka ya nzambe te bosiko yebisanga ngai siko ndenge bayembi ndenge wana il faut Kofi pa koyembaka na l'église non boko na kati église ayemba na zoto le bandeko po lokola bosali fitiri siko soki bozana na campagne d'évangélisation Kofi olingaya papi ke netalanga bien bato bazolandanga bana liso nzambe bobenga frère Kofi pa koyemba na campagne aya koyemba na église so nzembo na bino boyembi bokomona ke kozala scandale. Donc il y a des choses où nzamba permetaka te esalama mais Satan ayebi ninga koko kotsa ngona kata bana nzambe po boyebi Bible te po botanga ka Bible te yango no mona zozongela toujours na Bible zo sabiso toujours que cet livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche médite-le jour et nuit parce que bayebi ke ba promet koya ndeko nanga je mets quiconque à défi nzembo bango bayembi nzambe na kata nzembo wana azaliti soki za nzembo nzambe tozela ba concert nango tozela ba campagne nango po siko to sala boy siko to wando benga frère Kofi na campagne ya par exemple ya pasteur moko boye aya yembi ya sali ba miracle c'est bien po to koloba nzambe muta oui effectivement nzamba ko sala ye est-ce que po omoni le monga na comprendre te même na Bible wana banzembo nyuso zaka ya nzambe te ya okumisa nzambe te banzembo mama wana Bible ezali banzembo bitumba na Bible ezali banzembo makambe beleza na Bible ndongo so mona wana mais pourquoi bango bazaka toujours na Bible ya louange kaka. Et puis Bible nan tozana ba promesa e belé na kati atoko ko résoudre mais tala côté bango bakei papa na yebisi yo ngai na lingaki na mona lingaki na ndima soki na mona ki bato na bayembi bato oyo babongwana parce que soko bengi Christian lelo otune makambo bakozana désaccord même chef fonga na bika kolanda message oyo ayebisa biso est-ce que papa Moulaja Frank Moulaja banga nzambe baolingate obengi lor mbongo akolinga boyemba bango nyonso sont des pères basi bapengwa bango nyonso nzamba za kuna te bango nyonso ce sont des bateaux baye kozwa mbongo na maka musique yoso mona muto banda koloyembela nzamba zo changer de jour au jour bateau et puis bango tout va se profiter ba pasteur bango tout évangéliste osomona ndenge Satan azosala makambo na ye donc muto aza koyemba amoni ke koyemba eza goûter faut 10 000 alanda 10 000 francs allez 10 000 francs bou mbala moko akomi pasteur voilà ba dégâts ça ce sont des dégâts collatéraux et collatéraux ba osala na kati ya ba église de Dieu yango bana nzambe ça c'est le moment kanga Bible na yo bondela nzambe va na ndako église maison na benga kango soki po monike ekokite benga pena nzamba Bible kuta oyebeke nzamba za nzamba l'action sika nino nzamba za bolingo nzamba lobi boye kote na kata ndako na yo keye na sima porte na yo fukama bela nzambe na koyoka yo atindio l'église te atindio na bâtiment te atindio pas mutu te po ba komelo nzambe mais les gens ne comprennent même pas là où deux ou trois sinistra mon nom je serai au milieu de toi moi sinayo zo mwana na yo zo bana no bokomi déjà trois moi et ma maison nous servirons l'Éternel bondila nkolo nzambe
orienter bino très bien. Amen. Et puis bato nyonso nzamba sala na bango puissamment bazala kina na moto na bango moko. Avant ba ko kotisa ba vision ya manzamba bikeko bazo kotsa o. Voilà, merci Tokomi Nasuka pour la vélo, merci la bienvenue sur le Bisso. Voilà. Vérité au tigre, vérité. Vous allez laisser partir mon peuple. Ah, qui m'a fait à la rater, ah, qui dit à la rater, ah, qui dit à la rater. Faites-moi deux personnes dans votre parce que donc, on a complété ma campagne, mettre à l'objet de 1 minute. De déborder, s'il vous plaît. Vraie église ya liboso eza mutema na yo. Soki Nzambe a orienté Bible bi esika moko mibale misatu basangani Nzamba zana. Église ezaka full te. Pour Bible bi na Matthieu 24 ils se lèveront des faux hommes de Dieu qui viendront séduire la foule. Ba vraie église ezaka au place baza ba 3 personnes, 10 personnes, 100 personnes ba vraie église. Bondela Nzambe ala so église ni na solo ke no sambela. Ba église lokola ba la bord, ba église a solo yangwana. Mais ba église ozomona oyo mususu nani oyo ba komone soki nani dalo. Oh Nicolas qui semble na monsieur démon Félix ayiba mbongo ya dim bana bumba bateki nini na bango bapesi dima ke no pesa na la borne ya yibi ba passer c'est des faux passés ba yena ba parler langue lukuta donc cela veut dire bana Nzambe tozolo bana bino Nzambe mtazo orienter biso tolo bana to fongola bino parce que to komi na tansuka ils se lèveront des faux qui viendront séduire pas prêcher la foule mais séduire la foule Matthieu 24 boza na kososola bondela monimo mo santo orienté et sikani okoke bondela ko sambela l'église ni ko sambela yo na libota na yo et sikani okotia makolo soki Nzambe na orienté te fanda na ndaku bondela za lokwa ba disciple bazali na chambre haute bazali la molimo mo santo orienté bango avant babima tika te Nzamba pambolo na pesi mbote na champion Suluvangi en direct ya Sedan ndeko nanga kifle maboko mabe champion kifle na Yesu babi okoma maboko malamu. Sans oublier Pepe Yama, Ndegonanga Irbe Mukawa, Tozana ya ayena vacances pendant 2 semaines. Nzamba pambola bino. Merci beaucoup, 2 personnes dans votre show. Ouais, merci Mingi Bandegonanga Balandingai. Bah chrétien, vous êtes en erreur parce que vous ne comprenez ni les Écritures ni la puissance de Dieu. Mangez ces rouleaux, qui est la parole de Dieu. Si vous mangez ces rouleaux, vous allez sous esclave yabatute. Merci Mingi Maman de 5. Maman de 5. Carmelia, Chrissy Vimboma, Melvin Boma na Luanda, Denisia na Paris. Merci na Bandimignon sous Balandi Bisso. Merci na BBC Fungola na Louvière. Merci Mingi na Mireille Tanga, Maman na Samuela. Merci Mingi na Joël Ramazani, Anifa Ramazani, Laetitia Ramazani. Merci Mingi na Batu. Nyo surtout Balandinga de partout. Oezali, laissez partir mon peuple. Oeza casquette, Yamakambu Yankolo. Amen. Yamakambu Nankolo. Ndeko nanga yo zolanda ngai kokotaka dutite pour lelo soko kufi okotelema devant pasteur te lelo soko kufi maman pasteur akozala te amen ne mutu mo okotelema te devant yo pa koloba no waza ko sambele pa na ngai et de tokoyeba na kutu te bible lobi sikoyo yo mo kozala devant face na yo na Nzambe est-ce que oza propre est-ce que oza vraiment propre okuta na Nzambe poza na esengo e obalaka biso yo komona ngo na ba ntamfumo na ba chef coutumier oyo bakangami yo boy. Merci Nzamba pambola bino na pesi mbingi na ndeko nanga oyo ko visiter biso azaka na Sedan Irbe Mukawa mbote bele na yo mbote bele place ozali. Merci mingi vraiment bandi mignon surtout bolanda biso bo s'abonner massivement na laisser partir mon peuple. C'est là oui laisser partir mon peuple doit comprendre la philosophie oté bato nyoso bazana ba église ba congolais ce sont des esclaves na quatre églises il fallait ba bima la plupart yango to lobaka laisser partir mon peuple bana Israël bazolia bazomela bazosepela mais na kolia na bango na ko sepela ngo bazaki ba esclave. Mais bazo ke sengo mukolo Moïse abimisa ki bango. Amen. Tango ba koma energie ba koma bi ba koma manzembe sengo bi en tout cas to yeba kiti ke to za esclave. Yo pozo la na place au fond na aux esclaves ça fait 10 ans, ça fait 20 ans aux akaka esclaves l'église wana. L'air koki obima. Merci. Donc la suite ngana lingi na loba elo moka ka suka ba pasteur nyonso nazo lancer appel. Ba pasteur nyonso oyo vraiment babanga Nzambe o bakota na réseau ya Alpha Lukaluta Blaise Manzambi te o babanga Nzambe à partir à lelo frère Mbuta za disqualifié bo bengisa ke suna l'église ya royemba te yango ngai frère Mbuta na linga ke c'est mon frère to solo bien mais Nzambe molimo mosanto a linga te na bengisa royemba na église na yemba te pourquoi mais pourtant to solo ne bien ndeko na ngwashi mais frère Mbuta Nzambe alobi na yo na yebisa yo ko yinanga te mais yina makambozo sala bongola mutema répands-toi car le royaume d'ici est proche. Depuis plusieurs mois,
La vidéo a pris une place importante dans notre vie personnelle et professionnelle. C'est pourquoi nous vous proposons une solution professionnelle pour filmer, enregistrer et retransmettre en direct vos événements. DSP Studio anime, sonorise, filme, éclaire tous vos événements, mariage, anniversaire, baptême, clip vidéo, conférence. Choisissez l'assurance d'une ambiance garantie grâce à plus de 18 ans d'expérience. DSP Studio réalise vos vidéos d'entreprise, photos professionnelles, assure la promotion de vos produits. Pour que votre événement soit une réussite, contactez dès maintenant DSP Studio au 06 29 87 98 40 ou au 07 83 21 21 67. DSP Studio, duo ingénieur Steve Malungwene et Papi Gene Tolo Belavi. On va vite, tu veux la lumière? On y va.